Bonjour, mbote na balandi nyonso tu ya la ligne Maravilia TV ni kopesa no mbote na ili susu liboso na bino ya mingi ya kolobeleza te ya mingi pia ko commenter en tout cas ezate ba mbote ebele na bande nyonso tu ba s'abonner na kati ya la ligne Maravilia TV ba mbote susu na famille na nga mobimba ba gros bisous na ba mina nga mobimba pe na ba o balinganga pe na lingana nga bino na ba o pe balinganga ti nga pe na linga kananga kaka bino en tout cas na commenter mingi te kandi bo mona nga boye ba misusu ba komi tuna ki ozui vraiment temps ozo mona na te santé dérangeant kinga. En tout cas, vraiment, santé dérangeant kinga vraiment. Ce temps, c'est bon, on a moins le dîner moins d'ambu. Santé le dîner moins d'ambu. Na beti penda semaine mobimba vraiment na zaki bien te de lo na zum moi makasi na le week na collection boete sana mona bana mère ya mona ye liboso na bino na ye na sola na bino et bien wazo lukanga la reine mère super ozawa pi Louisa ozawa pi mona na te oza susu na masnini musute to ninga mite. En tout cas vraiment santé dérangeant kinga penza ezaki facilité na daleka mutu na finiki kwet meliti na lati tricot le lorsqu'on a fier vraiment de la lati moi singlé en tout cas ça linga vraiment bien santé pena nzamba batelinga ya ona kumisi nzambe merci opesinga pena su leo makasi na liboso bande konanga pona za so grâce susu ya kofanda liboso caméra na solo na ba oyanga mbote na ba onyosu tout bas benga kinga na pesi no ba mbote na bino ba onyosu tout ba lukanga ba o ba considérer nga ngapi na pesi no ka confiance toujours nazo senga ke bo s'abonner na kata la ligne Maravilia TV ba ona ba s'abonner ti bo zila nini bo ya ko s'abonner bo masolo mususu boza na place mususu oyo kela monte kaka awa bo ya bo pesa ndeko na mwasi chance bo ya bo s'abonner partager ma vidéo commentaire na yo et salanga bien ba commentaire na yo et ko sala ke la ligne Maravilia TV ako basusu na ko sala be émission kitoko ya ko yeba façon ko lobela o esika reza ko yeba susu façon ko je lobela na se ya commentaire na yo et ko sala vraiment bien makasi. En tout cas, ya minga ko commenter eza vraiment te kakande toujours kana osenga na bino toujours bo s'abonner bo partager ba vidéo et ko sala kitoko makasi na mwana na bino na kati ya bandeko o ba yebinga te na ko se présenter na benga na komba Louise la reine mère supérieure moi sans mon temps d'aboya na ye polémique ya minga ko lobela ezali ti s'abonner et ko sala kitoko makasi lisolo na biso ya lelo ezali ya ko lobela vraiment o ya ko lobela o toujours bomona na question ki bomoni la reine mère supérieure Louise la japonaise moi sans mon temps d'aboya na ye polémique so bomoni lelo abimi ezaka kabu lisolo moko kandi mtu ezo tungisa biso mingi mususu bazo so courage kolobela te yonga na ozo nanga courage kolobela yango po o balobi eza bien te tokozwa yango tokobwa kango po eza bien te o eza bien tokozwa yango tokobongisa yango po eza bien lelo lisolo na biso kolobela voisin azanani voisin biso msusu tozwaka ba voisin to négligeaka ba voisin na yo o bosolola kitoko azana ni pona yo bandeko soki nga nazo koloba mabe bokoma bopesanga ba idée bopesanga bokojenga excuse na place ona ko bunga mwa moke en tout cas bo excuse ngai lelo liso na nga na yeli lelo nazo kotuna tina valeur ya voisin o totala na bango mapangu totala na bango bandako voisin moninga na tovanda ne pembeni voisin zali nani voisin tina na ye zali nani tina ya voisin kosolisa voisin eza na bato mususu bazalaka na problème ya osoliste ba voisin ndeko nanga osala kerrer voisin aza mutu moko na kolobaki aza vraiment mutu akobebisa relation na ye te soki olingo bebisa relation na voisin il faut tala
eloko nini oya mabe voisin sala yo abomela yo mutu ota msusu okolobi ke okokata ndai ke ye vraiment voisin na vraiment na ko lobisa ete po abomela nga mutu to ayibe eloko moko bo ezaka trop cher pona nga sala eloko moko oya mabe ezaki vraiment trop cher pona nga ou ba ayiba mwasi na yo ayiba mobali na yo to asala yo mabe moko na bana na yo wana ndeko ko agir nde wana ke na ko lobisa voisin na ko sabo te pona voisin nga selo ngai na kozwa mwa part na nga moki ya kolobela pona voisin akobongisa vie na yo voisin akobebisa pe vie na yo pona nini nalobi ke voisin akobebisa vie pa akobongisa vie na yo parce que voisin nde tozala boye toyebani ke voisin zate aza na ndako ou bien azate voisin na nga aza na voyage ou bien aza na voyage te nyonso wana oyeba soki bato mosusu baye koluka yo basala yo exemple mabe bakotuna nanu voisin te samsu na ke mabe okosizenga ndambo voisin akoyeba deja ndenge na yo ya kovivre na sens que aoyebaki mikolo bavoisin na nga baza te bavoisin na nga baza donc akoyeba ngo nyonso wana tango za na bana tango za na bamakambo mosusu ozosala voisin nyonso tu mosusu eza balandaka vie ya motu te me mosusu eza mosusu balandaka mpe bavie ya bato yango nanga na olobela kaka ke na mwa commentaire moke na otya likolo tozalaka bien na bavoisin na biso soki omoni voisin alingi yo zwa ye lokola papa no zwa ye lokola mama no zwa ye lokola ndeko no propre po voisin akoki ko aider na moment moko boye okozaki ozate olingo ke kotika pardon olingo ke kosala ba course olingo ke mwa voyage moko boye okoki pe kosala ke mwa déplacement mo boye oza na difficulté ya kosala ke ya kosala voyage wana pozo mona ke charge naza na wana otika ngo panani oza na moto otikela ngo ti okosenga aide pa voisin pa asungi yo mais soki siko ozaka na problème na voisin eza pasi pona kosala excuse pona kosala ba course pona moye o charge oza na ngo na bana motika bango eza te to moye o tinda epe eza te na opesa exemple ana pona nini eza na ndeko na bino mo botikale bosile komona na bilili ka o ekwelaki ndeko na biso ya mwasi na ba Facebook ikuti na kolobela mingi te parce que ngapi na mona ka mpeka na Facebook soki ka wana ekwelaki ndeko na biso wana oloba nini ke bon voisin azalaki wapi po atikela ye bana po bana bakoma tina niveau wana po ndenge libota na ndenge ezwaki problème na olobela mingi te za choc bino mo bomonaki ya na osenga na bandeko na biso bakongole ntongo bovanda immeuble mona bavoisin soki omoni ke voisin wana alobisa kote selonga nga na oloba kutu fomu kutu bobendana na bino bodeplace bolonga bino ta na immeuble wana to bolonga na ndako wana ezala beki bovandaka mbula na voisin alinga kote alinga ni mobali no ni bana na yo ni mwasi na yo eza mabe poso ko lobi yusko ozosolisa mobali na nga menga moko solisa nga te eza déjà risque ozosolisa ngai me mobali na nga osolisaka ete eza déjà risque azofongola nzela moko boye na sima wana eza vraiment mabe makasi soki na ngana ba bisou bye ciao